Nini esala boye kamba précoce. Alors Nzambe apesaki mpe apesaki kimia. Tozangi kimia, toleli mingi, presque nakoloba depuis 2020 ti 2025 oyo tosali bakareme ebele mpona pays. Nzambe alobi, alobi boye, alobi boye, alobi boye, alobi boye. Kanda Nzambe ezalaka kongala makasi mpona biso. Kanda Nzambe eza kongalaka makasi, kasi Nzambe azongisi motema na carême. Mpona programme oyo toza nango ya carême, toza kosenga moto moi, tosenga Nzambe alibere pays, tosenga Nzambe ayokela biso mawa. Daniel 9. Ya Yawe Nzambe na ngai, nalobaki boye: "A Nkolo Nzambe monene mpe asokisa, obatela boyoka na yo na bato nyonso oyo batisaka mibeko na yo, mpe olakisa bolingo na yo na bato nyonso balingaka yo. Biso tosalaki masumu, totosaki yo te, tosalaki mabe, tokotombokelaki yo, tobwaki mibeko mpe mikano na yo, toboyi koyokela basali baprofete oyo baza koloba na nkombo na yo, mpe bakoko na biso, epe bakonzi na biso, bachef na biso mpe ekolo na biso mobimba. Nkolo, yo ozali bosembo, kasi biso lelo toponi na soni. Eza bato ya Jerusalem mpe ya Yuda mobimba, eza Baisraelite nyonso ya pembe to mosika, baoyo bavanda bamboka nyonso esika obenganaki bango mpo baboyaki kotosa yo. Ya solo, Yawe, toponi na soni, ezala bakoko na biso to biso moko, bakonzi ya biso, bachef na biso, pamba te totosaki yo te. Kasi yo, Nkolo Nzambe ya biso, na bolingo yo limbisa biso atako totombokelaki yo. Yo, Yawe Nzambe ya biso, oza kopesa biso mibeko na monoko basali bo baprofete, kasi toboyaki koyokela yo. Ekolo ya Israele mobimba ebuki mibeko na yo mpe eboyi koyoka batoli na yo. Bongo likolo ya masumu na biso, lisumu ekweli biso, ndenge ekomami na mibeko mosala Moïse. Osalaki makambo oyo olobaki mpo na biso mpe mpo na bashefu batambwisaka biso na Jerusalem. Otinde biso bapasi oyo bamonana ata na mboka moko te. Yawe Nzambe ya biso, ndenge ekomami na mibeko Moïse, bapasi nyonso wana ekwelaki biso, kasi biso tobunda yo te mpo tokitisaka na yo, totika masumu na biso te, tolandaki maloba na yo te. Nzoka nde yango ezali ya solo, yango wana ozangisa te otinda biso etumbu wana. Yawe Nzambe ya biso, yo osala makambo nyonso bosembo, kasi biso bato toboyaki koyoka batoli na yo. Nkolo Nzambe ya biso, obimisa ekolo na Egypte makasi osuka te, ozwaki lokumu oyo ezali ti lelo oyo, kasi biso tosalaki masumu mpo toboyaki kotosa yo. Nkolo, osala biso nyonso malamu, longola kanda makasi na Jerusalem, vino mpe ngoko ya bosantu, likolo ya masumu na biso mpe oyo bakoko na biso. Bamboka eza pembeni na biso eza kofinga Jerusalem mpe nkolo na yo. Nzambe ya biso, yoka losambo mpe mabonde oyo mosala oza kopesa yo mpona lokumu na yo. Tala lisusu ya molimo ndako ya mosantu babebisa. Nzambe na ngai, nasengi yo oyoka biso mpe otala biso malamu. Tala ndenge ville na biso epanzana, ville oyo ezali ya yo. Ntango toli kobonda yo, toli kotia mitema na misala biso malamu te, kasi toli kotia mitema obeli na bolingo ezanga suka. Nkolo, yokela biso. Nkolo, limbisa biso. Nkolo, kanisa biso. Nzambe na ngai, mpona lokumu na yo, kozesa te sasa ville oyo mpe ekolo oyo eza yo mpenza. Amen. Tumba. Tozangi koyeba yo, yango nde pasi eyeli biso. Naza koloba: "A Yawe Nzambe ya likolo, Nzambe monene mpe asukisa, yo obatela koyoka na yo na bato oyo batosaka mibeko na yo, olakisa molimo na yo na suka te na bato oyo balingaka yo. Sikoyo tia miso na yo epai na ngai, fungola matoi mpe yoka losambo oyo ngai mosala na yo naza kotindela yo. Butu moyo nazali kobondela yo mpo na bato ya Israele, basali na yo. Nazali kosenga yo olimbisa masumu oyo tosalaki. Ya solo, ngai na bakoko na ngai tosalaki masumu, tosalaki yo mabe na ndenge toboyaki kotosa mitindo. Mibeko mpe mateya na yo nyonso oyo opesaki biso na monoko ya mosali na Moize. Kanisa lisusu maloba na yo oyo Moize ayebisaka biso, Soko bosundoli ngai, nakopanza bino na bamboka ya bapaya. Kasi soki bozongeli ngai mpe bosali mibeko na ngai, nakokende kokamata bino mpe nakozongisa bino na esika oyo napona mpo nafanda awa, ata soki bamemi bino na bumbu na bisuka mokili. Yawe, tozali basali na yo, tozali ekolo na yo, ezali biso nde bato olongolaki na bowumbu na makasi na yo mpe na nguya monene. Amen. Toleli mpe mingi, toleli mpe mingi. Alléluia. Merci papa. Drapeau na simbi lelo. Mpe oyo ya biso. Toleli koko na biso. Osalaki yo. Koko na biso bapesi yo mokongo. Yo mpe okopesa biso mokongo. Toleli mingi na mpe yo lesi. Toleli mingi na mpe yo lesi. Nzambe, nyonso biso bayimba. Zongisa, limbisa biso, limbisa mpe bakoko na biso. Nakozanga reconnaissance, nakozanga confiance. Erreur moko te, toko te, papa limbisa. Olobi tokozongisa motema na mpe. Olobaki tokozongisa motema na mpe. Tambola mpe. Oyo bayebaki richesse ebaki ezonga susu ya kozoka sope. Pays oyo papa ezonga ndenge okangaki ndenge papa oloba. Puissance oyo emesemaka te barebelio ekotraka te mpe yo papa ya solo. Moko suka kosima motu na mpe oyo atelemaka kobela katakata oyo bakotaki bamaisha oyo bakotaki bazwashi baza so na pouvoir moko te. Pesa pouvoir na basone na biso, pesa pouvoir na basone na biso, salisa biso, sunga, batela, protege biso papa, salisa biso papa, salisa biso papa, kata likambo mpe papa otoki edodima okota likambo epesaka biso, okota likambo epesaka suka, salisa biso papa, tomekatangani pesa kimia. Bamindele bayibaki richesse mpe basoko soko kotoka so na pays, benir mabele ya pays oyo, benir mabele ya pays oyo papa. Toza na posa basociété, toza na posa basociété na kati ya pays, toza na posa bakompani na kati ya pays. Bakonzi na beto oyo, bakonzi na beto oyo, moko te kozwa mokonzi na kuleta na pays, moko suka kozwa mokonzi na kuleta na pays oyo. Bato mabe susu te bazwa mokonzi, kasi bato babangaka Nzambe na biso, bato bango bazwa mokonzi, bapesalisa biso pays ezonga susu papa, kokota mbuma oyekanga bata biso pays ezonga susu kokota mbuma. Nzambe na biso, puissance bunganga bapuissance kokotela biso na pays, soki osala alliance na pays, puissance nasengi pays zongisa pene ezalaki ekokaka te na plan na yo, okoki epese otonga susu pays, osala te topesa eza biso. Merci. Batela mokonzi mboka, batela bombo na yo, batela bachrétien, batela tozotelemisa Sud Kivu, Nord Kivu, pesa kimia na baprovince, pesa kimia na baprovince oyo ozala bitumba na kati ya pays oyo. Batrite nyonso kaka bakokanga moko, kasi bango nyonso bakanga bakangi oyo batangi bamosusu bakangama ya nsima. Olobaki ozokanga moko mboke, bakangama bazokangama, bakanga mosusu bakofela, kasi bamosusu ebimi nduki na pays oyo papa. Nasengi malédiction bafamile bango, nasengi bamalédiction bafamile bango oyo bakumbisi pays oyo, bato libanda, bato bakati oyo basimbi pays oyo, oyo basopi makila. moko moko soki olonga ngai oyo na minduki na makila moko soki olonga ngo peno na makila ese mpe oyo ozonga ndenge na vote mpe ozonga ndenge na volonté na yo mpe konta mpe poso nyonso un échec total, nyonso un échec total. Simba mpe renverse basonga, bouleverse basonguna mpe renverse plein oyo te basasa oyo batelema poison bazoboma bakongo oyo batelema minduki minduki ya boma bango moko. Personne esekelaka bango, personne esekelaka. Okomba Tata, Mwana mpe Mosantu, Nzambe, toye liboso na yo, oyokela biso na nyonso tosenga na kati ya osika. Tozala problème na kati ya pays yango, toye liboso na yo, oyokela biso. Molimo na yo asunga biso na nyonso tokosenga na kati ya osika. Tosengi oyoka kolela na biso na baerreur nyonso oyo bakota epe na babe oyo bakoko na biso basala, na oyo biso mpe tosala ti lelo oyo. Toyebi ke obwakisa bakoko na biso na oyo bango basala na kozanga kotosa yo, mpe bapesa yo kanda, yango ekotisi biso na place oyo tozango lelo oyo. Kasi Nzambe, kanisela biso, ozongisa biso nyonso oyo ya biso ebunga na RDC mpe Afrique, oyo nyonso mitele bayiba, po ete bakoko na biso basalaka baerreur na kozanga koyeba yo. Kasi lokola oza Nzambe ya mawa, ozwi mokano kozonga na RDC. Toyebi ke osilikela bikolo, kasi ozongisa motema atako oza Nzambe, mpo ete oyebi ke tozalaka bato ya mokili. Na ntango molai osilikelaki RDC mpe Afrique, kasi Afrique evandisi bikolo ebele. Oyo nyonso moto alingi azwa, azwi na ye. Oyo nyonso moto alingi asala, asali na ye. Barichesse na biso ekoma bepaya. Zongisa richesse ya Afrique mpe oyo bayiba na RDC mpe na Afrique. Zongisa lisusu valeur ya RDC mpe Afrique. Barichesse oyo bayibaki eya kotonga lisusu RDC mpe Afrique. Bénir misala na biso, bénir bana na biso, mabele na biso ezongola kobota biloko ya malamu. Bapouvoir nyonso ya RDC mpe Afrique bayiba ezonga lelo. Na ndenge bayibaka barichesse na biso, bango mpe kaka baya kosu kotonga RDC mpe Afrique. Zongisa nguya oyo esalaka na bakoko na biso. Lelo nguya bikeko ya bakisi eza lisusu na pouvoir moko te, kasi pesa biso molimo na yo po econstruire bato mpe esunga biso. Fungola prophétie oyo ekangama, fungola bavision oyo ekangama, mpo à travers prophétie bato bakocomprendre yo. Pesa biso bakisi na biso moko mpo bato babika. Pesa biso mayele mpe ya kosala yango, mpo bakisi oyo bahôpitaux ebomi bato ebele, toza lisusu na posa na yango te. Pesa biso bakonzi oyo bakolinga yo mpe bakolinga, baza na souci mpe ya peuple, mpe oyo mpe peuple akolinga. Zongisa pouvoir ya province Simon Kimbangu na province oyo abotama nango. Zongisa nguya na RDC, na Congo Central mpe na Afrique mobimba. Baplan nyonso ya ndele ya kolongolaka kotiaka bakonzi na volonté na bango, toboyi yango. Baafricain bango moko baponaka bakonzi na volonté na bango moko. Protéger mpe na biso RDC, Afrique mpe mokili mobimba. Yango tokosenga ata osika na nkombo ya Tata, Mwana mpe Mosantu, amen. Pembeni na ngai, Pembeni na. Yawe, kanisa makambo ekweli biso. Tala ndenge baza kofinga biso, bomengo na biso ekomi mepaya, bato toyebi te baye kovanda na bandako na biso. Tokomi bana etike, tokufeli batata, bamama na biso bakomi basi bakufela mibali. Mai ya komela mobulu na biso moko, tokomi kosomba ngo na mbongo, mpe tozali kozwa koni na biso kaka na mbongo. Banguna na biso bazali ntango nyonso nsima na biso. Tolembi, tozali kopema lisusu te. Tozali kotanda maboko na epai ya Egypte mpe Assyrie mpona kozwa biloko oyo ya kolia oyo ekoki. Bakoko na biso basala mabe, basi bakenda, kasi biso tozali kofuta masumu na bango. Bawumbu bakomi bakonzi na biso, moto moko te azali kobikisa biso na maboko na bango. Tozali kozwa biloko ya bilanga na pasi mpenza, mpo bato mobulu batondi na esobe. Nzoto ya biso ekomi moto lokola nde tozali na kati ya four likolo ya nzala oyo ekoteli biso. Bakomi ekokanga bamama na kati ya Siona mpe bilenge basi na vile ya Yuda mpo bayeba nzoto bango na makasi. Badiembisi bakonzi ya biso na singa, bazali kotosa mibange ata moke te. Bilenge mibali bazali kobalola libanga oyo banikelaka ble, bana mibali bazali kokweya na kilo ya koni. Bambuta muntu batiki kosangana, mpe bilenge batiki kobeta mizike. Esengo esili na mitema ya biso, kobina biso esengo ekomi ya mawa, lokumu na biso esili, mawa na biso mpo tosalaki masumu. Tozali koyoka mitema pasi, miso ya biso etondi na mai, pamba te ngomba ya Siona ekomi mabanga na mabanga, ekomi esika ya banyama zamba. Kasi yo Yawe, ozali mokonzi mpo na seko. Kiti no ya bokonzi ezali eh, bileko mpo na bileko na bileko. Mpo na nini olingi kobosana biso libela? Okotika biso mikolo ebele? Yawe, zongisa biso epai na yo, bongo tokozongela yo. Zongisa bongo na biso ndenge ezalaka liboso. Obwaki biso libela mpenza, okosilika biso mpenza makasi boye. Amen. Pembeni nanga, pembeni nanga, pembeni nanga. Bokauki ekotaki na mboka oyo. Tonyokwami na bakonzi mabe, na bato mabe. Bakoko na biso batosaki te, lelo tokomi na pasi, tozotuna pasi meko kasi tokozozala bokoki yo papa limbisa. Asali limbisa mpe kozonga suna pays bolamu ezonga suna pays. Papa bakobali tosengi zonga sukobengeli mabele. Zonga suko bene mboka. Zonga suko bene mboka. Papa tosala compassion. Pesa bolingo. Lelo tokomi mutu na mutu na kanda ye. Mutu na mutu na poso na ye. Batie mokonzi mosusu alingi ye te. Batie mokonzi mosusu alingi ye te. Mutu nyonso alingi adirige mboka. Mutu nyonso alingi aloba. Kasi Nzambe loba liloba. Loba liloba na mboka oyo. Loba liloba na mboka oyo. Pesa biso mokonzi akoyoka te. Pesa pouvoir bakonzi na biso. Peuple eyokela bango. Pesa bango sagesse. Discernement. Salisa bango. Papa na pesi. Mboka na maboko na yo. Pelo na si. Revelo mosusu ya suka. Revelo mosusu ya esuki bisika ezali. Ekokokisa susu te. Mboka moko susu ekokokota. Mboka RDC ekozala divise te. Mboka na simbi ekozala divise te. Mabele ekozonga moko. Balimite ekozonga moko. Papa ezongisa ebele na biso. Limbisa kosalaki. Obatelemi kobundisa moko pesa moko etumbu. Ntango mosusu asimbaki lopesi ya bimbo. Bafamile bakotela bango baza na kimia te. Eza biso yo okanga moko moko te moko na moko akanga na tiaki mosusu. Moko na moko akanga na tiaki mosusu. Lokoloba ya ya kokima moko na moko akanga. Nzambe papa kutana na bango biso mesengela na bango biso mesengela tozela na bango biso mesengela tozela na bango o basali na mpelo makilo biso bakozala kimia te makilo kozala kimia te richesse ezwaki na mpelo kotinda biso ekunga na maboko na bango bakoki na bango yango bakoki na bango ya kotanga biso bapesa bapesa nzinganzinga oyo babungisi pays oyo bapesa nzinganzinga oyo bazopesa pepe bakuna bakota pays oyo bapesa mope bakuwa ya mabeko oyo bakoti biso ezonga na mabei na bango oyo basali biso ezonga na mabei na bango biso mindele bayebele kasi nde bazebele kasi baya kongo. Yawe Nzambe na ngai, nazokoluka kobomba epa na yo. Longola ngai na maboko ya bato banyokola ngai. Bazali lokola batambo balingi kopasola ngai. Mpe nani akoya kobikisa ngai? Yawe Nzambe na ngai, oyebi makambo aza kofundela ngai. Nateka moninga na ngai te oyo asalaki nga malamu. Nanyokola monguna na ngai te oyo ayini ngai pamba pamba. Soki nasalaki bongo, banguna balanda ngai mpe bakanga ngai. Banyata ngai na mbele ntango nazo kotala. Mpe abwaka lokumu na ngai na mai. Ya banguna ngai base kosilika mabe. Tombokela bango mpe ezala penepene na ngai. Yo moto otiaka bosembo na mokili kotela ngai. Sangisa bikolo penepene na yo, tambwisa yango wuta na likolo. Yawe, osambisa bikolo malamu, longisa ngai. Naze moto nayo ayebi likambo te. Sukisa mayele mabe ya bato mabe mpe lendisa bato bosembo. Pamba te ozali Nzambe ya bosembo, omona makambo oyo ebombami mitema bato. Barrage ya kobatela bafleshe ezali Nzambe abikisa bato mitema malamu. Nzambe akata makambo ya bato bosembo. Ntango nyonso atombolaka baoyo baboyi kozongela ye. Apesi mbeli na ye mpe abendi munduki ya bafleshe mpo na kobwaka. Abongisi mundo ebonga mpe bafleshe batia moto. Moto oyo akana kosala mabe mpe akokisaka asoka kaka mabe. Moto oyo atimolaka libula molai ye moko akweyaka nango. Alors koyokisa bato pasi kasi pasi ezonga ye moko. Alors kosala bango mabe kasi mabe ekita ye moko na nzoto. Nakumisa Yawe mpo na bosembo na ye, nakoyembela Yawe Nzambe ya likolo. Amen. Tosengi moto bapuissance nyonso mabe ekotela mpe mabe nyonso ekotela mpe azosenga moto molimo oyo bakotisi bonganga bazwi bokonzi bazokota bakisi na nzela bokonzi bakeboma bato bakozwa suba bokonzi. Nasengi moto molimo etumba bapakte bonga oyo eseja na kati ya mbei ya biso mbei oyo tozasuna biloko te te biloko Nzambe esili tokokotandele bakobebisa mazaka poso kasi bapataka koya ekokwa moto na badeko moto na mama ya resine totomela bakisi tomelaka moto na bakopeto moto na banzela moto bakisaka nyonso moto yakutana kisasa atekaka moto etumba bapise nyonso mabe etumba ebebisa. O Nzambe, kovanda nie te, kokanga maboko te, kotikala baba te. Tala bongo nini batomboki, bato oyo bayinaka yo baze kotombola mapeka, basali bato no lekita, baze kokanda bato oyo batela lokola mingi, baze koloba tolongola bango na kati ya mikolo, tokomba Israele etangama lisusu te. Bayokani bango nyonso babundisa yo Nzambe, ezali bato ya Edom, Ismaele, Moabe, Agar mpe Gebal, na bato ya Amone, Amaleki, Filisti mpe Tire, ata Basiri mpe basangani na bango, bapesi maboko na bato ya Moabe mpe Amone. Nzambe, sala bango ndenge osalaka Bamadianite, ndenge osalaka bakonzi Sisera mpe Yamen na mai ya Kishon. Babomaki bango na mai ya Ndor, bibembe na bango ekomaki bilei ya mabele. Sala bakonzi ya mboka na bango ndenge osalaka Oreb mpe Zebe. Sala bakonzi ya basoda bango ndenge osalaka Zeba mpe Salmuna, pamba te bazali koloba tobota mabele ya Nzambe. Nzambe na ngai, banda bango lokola matiti na kati ya mopepe, bimela bango lokola moto oyo ezikisa zamba mpe mata ya bangomba. Landa bango na mopepe na mbula, lekisa bango na mopepe ya makasi. Yawe, sala ete bakufa soni, bongo bayeba nguya na yo, bayoka soni mpe soma libela, bakufa liwa ezanga lokumu. Boyeba ete yo moko moto ozali Yawe, Nzambe se moko ya likolo, mokonzi ya mokili mobimba. Amen. Nasengi mpe oyo moko mpe akodefisa ngo. Nasengi mpe yo moko ta kobotola yango. Nasengi mpe oyo ekokende na maboko bakona te. Nasengi mpe oyo oyo baye kogere yango bakozongaka susu te. Oyo tomoni ekozongaka susu te. Baloba baprofeti ekokaka na pays oyo. Baprofete ebele balobi na pays oyo. Nyonso baloba ekokisama. Toza na mposa bakompani. Toza na mposa basosiete. Nzambe apesi biso bakonzi oyo bakoyoka peuple. Nzambe apesi bakonzi babuta epai na ye. Nzambe beni lisusu pays oyo. Nzambe beni lisusu pays oyo. Nyonso mpe ekota na kati ya pays to renverse. Oyo ekota na kati ya pays to renverse. Oyo basimbi pays oyo biso 7 14 elanda bango. Oyo basimbi mpe biso 7 14 elanda bango. Oyo basimbi mpe biso 7 14 elanda bango. Oyo bato ya libanda baepidemi olobaki ekokisama kati na bango. Oyo bato ya libanda baepidemi olobaki ekokisama kati na bango. Papa, kobanga ezonga susu na pays oyo. Kobanga ezonga susu na pays oyo. Bakuluna bazala kobanga. Mabe eza sur l'espace te. Pesa mpe yo kimia. Batela bakonzi bazala kati ya pays oyo. Batela peuple azala kati ya pays oyo. Batela basala Nzambe azala kati ya pays oyo. Bamai tomelaka eza na pays oyo. Nzambe na biso aza su na pouvoir te ya kobebisa bato. Nzela courant eza su na nzela su te ya kobebisa bato. Biloko nyonso euta libanda koya na pays oyo ekobebisa su peuple te. Mona ba poison to suspendre. Mona bakuna eza su na pouvoir moko te. Mabele ezongo su na bénédiction. Mabele ezongo su na bénédiction. Okangola ote Nzambe na kombo na Yesu. Amen. Nzambe asunga, Nzambe asalisa biso oyokende na sepesa biso bakotola mpona zuni resideso mpona nde nalobi inga demo mobimba asalaka na inga mpona kokotisa bato kuna na nzela ya courant. Nakomaka kuna mpona demo wana resideso bani nyonso ya mai bakotisa bademo mpona kokuta mai otomelaka mai tomelaka ezalaka mabe makasi. Yango esengeli opela mai, sambela, senga. Maladi ebele tozwi na nzela mai. Biso tozotala na basoso kokola basoso te, kolia bademi nzambe tozokoseleke mai kaka po oyo tozomela ekoma siege ya mabe makasi. Yango nasengi biloko nyonso ekotela pays oyo Nzambe abebisa yango. Biloko nyonso euta libanda oyo ekoti Nzambe abebisa yango. Kasi apesa bakonzi baza na sagesse, baza na mayele kokamba, baza na mayele kosoko. Tozomona mpasi po ete toza na kati ya Bible te. Tozomona mpasi po ete toza na kati ya makolo te. Tozomona mpasi po ete bakonzi bazozwa balingi Nzambe te. Tozomona mpasi oyo bakonzi bazwa nini, bazokozwa bokonzi na nzela bakisi. Bamosusu bazwi banzela Nzambe mpe balingi kuna Nzambe te. Oyo esengeli basala bazali kofanda, bango basengeli basala te, bango bazala confession. Mosakoli 10 5 7. Bango esengeli basala na pays oyo baza kofanda. Boye mokonzi ntango azwi pouvoir aza na ntango ya kotuna Nzambe nasala na banani. Akotala nzingazinga, akotala baparti politike, akotala bato minene, akotala baeglize minene. Ndenge eglize wana eza monene, esengeli nazwa bato na kati ya eglize wana. Ndenge parti oyo eza na bato mingi, esengeli nazwa parti oyo. Mpona nini? Un jour bakovote nga, bavote nga. Mais bazozwa bato oyo esengeli bazwa te. Lelo pays tokomi na problème. Mosakoli 10 tobanda 5 à 7. Mosakoli 10 5 à 7, totanga makoma Yesu. Namonaki likambo mosusu ya mabe na mokili oyo bakonzi baza komona yango pamba, baza kopesa bokonzi na bato bazanga mayele, kasi bato lokumu batikali na misala pamba. Namonaki bawumbu baza kotambola na mapunda, mpe bato ya lokumu baza kotambola na makolo lokola bawumbu. Amen. Kanda Nzambe ekomi lisusu bango te, bazopesa bokonzi bato esengeli basala na bango, bango te bazosala, bazosala. Ntango bazwi bokonzi, bamiyibi bake kokusa na bango, bamiyibi bazo kokuya bango. Ntango bazwa bokonzi na bavote, bamiyibi batelemi. Ntango bakozwa bakomi liboso mpe ngai nde natelemaki liboso na yo, vie ngai natelemaki liboso na yo. Moto malunga atelemaka te na makambo sokoso. Moto malunga azalaka kimia. Bato esengeli basala na bango bazotambola na makolo, bazosouffrir, mais bato bazozwa bango te. Esengeli esala bango mono badetournement kati na ekwete bato wana, bango te esengeli basala. Pasi ekomeli biso mpo bakonzi na biso batunaka Nzambe te, bakonzi na biso batiaka motema na Nzambe te. Lelo pasi ekomi, bato bakosala zongelaka likambo namoni eleki mabe. Bakonzi na bino bazozwa bato esengeli bazwa te, bato esengeli bazoyengayenga bango, bazwa kaka basaleli na ville ya Kinshasa. Les 24 provinces oyo, bato mayele baza te, bato mayele baza te, kaka oyo basala bango bazwa. Batunaka pete mpo nini bato baprotegeaka bango, Nzambe te protegaka. So batiaka motema Nzambe akoprotegaka sekino bakotaka bakotuna Nzambe nasala na bana. Namonaki likambo mosusu ya mabe na mokili oyo: bakonzi baza komona yango pamba, baza kopesa bokonzi na bato bazanga mayele, kasi bato lokumu batikali misala pamba. Namonaki bawumbu baza kotambola mpunda, mpe bato lokumu baza kotambola na makolo lokola bawumbu. Amen. Bato Nzambe apona, bato Nzambe asafale bino kosala na ete moko mosusu. Nzambe apesa pouvoir ya kozalaka baconseiller, Nzambe apesa pouvoir mosusu kozala baprésident, bamosusu apesa pouvoir kozala bagouverneur. Mais kasi bato bazopona ntango bapene batala bareproka moko kwete bato kobanga Nzambe kati na bango. Nzambe asunga bino, asalisa bango.